Kofi Olomide. Bambi il est là. Nise esengo koyamba na plateau. Na esengo toyokaki wana. Ayuba ba yesengo. Toyokaki verdict. Liste ba to esengo zo bima. Verdict. Liste ba to esengo zo bima. Mais dis-moi, quels étaient verdict est tombé, tes premières pensées? Nzambe. Les a ba juge te. Les a ba avocat te. Merci na avocat. Mais ça Nzambe. Bato bagana tembe, batika tembe. Nzambe nde. Nzambe ne mutu asalaka. Nzambe mutu asali. Omoni dans 16 moko, ebiso te soki nani akomeli ngai message. Yaza liste bato bagine sengo. Akomeli nga lobi Nzambe notaka bolamu. Au bana na ye basalaka azongiselaka mpe bana na ye mokolo moko boye atalaka ki moma alanga wana bango nyonso contre ye tikanga monaki mpe likambo na ye bon Nzambe babetelaki maboko te balandaki kaka grâce ndenge Eric Mulalo alobaka donc naopesa ye na rendre grâce naopesa ye merci et puis deuxième pensée ezali pour na ami nanga pour na famille nanga bana nanga na imagine ka ndenge madame Olomide maman Alia souffrance na depuis tout ce temps 7 ans durant na imagine ka pasi na c'est une grande dame place azali azolukumu Nzembo ils ont remplacé Alidor où ils ont un album comme on a meilleur 100 ans. Ils ont mérité Penza. Il y a la Winnie Mandela à Congo. Donc depuis tout ce temps. Donc on a fait ça hier merci. Alem bisaka kanda ndenge bana nanga to senga kiye. Ngabe na mo anaye. Et puis bana nanga Saint James nakina utika ina classe kandambu nakina utika ndambu na benga kai mon dernier bébé bon la pesi bato wana tumbote na pesi bana poto en Afrique ba pe na pasi wana minute nazo imaginer ba yoka lidor ba monaka mutomote ba mona papa ngwa sumanda munengi beti bana se ba ozongo sikoso pe na Stade de France ce qui peut donc Nzambe ka ibina pesa penza bana poto ba mama ya poto merci na yebi ke mgona oya na Roissy aux arrondis njili na yebi na ande précédé pour le wasika surtout depuis la kenda na yarate les autres la pendate donc na oyaka kuna na ba mboka ba gère Cuba, les États-Unis, la Californie, la Suisse, donc, nous avons fait ça, merci. Nous avons fait ça, surtout, on a pas si pour la Kofi Olomide, pour la injustice, on a subir. Merci beaucoup, merci. Ok, victoire, mais, balobi avec sursis en Kofi Olomide. Sengi Koutou, na ba voka na ngai, basala appel. Il y a sursis, voilà. Mon problème est que Mamie elle est là. Batouazaouya Bateva, Kofinga, Kofia Kenda, Potote, violeur, Boina Boilelo. Problème est anini. Le chef d'accusation. Soit Fundi Moutiara là-bas, bien un chef d'accusation. Mogom a violaki, Mogom a qu'est-ce que c'est là. Bachi Joana Balobini, non à violaki. Innocent. Maboko pour la Bachi Joana Balobini.
juge wana balobi nini non à séquestrer acquitté, c'est-à-dire fait grave mieux surtout Kofi Ali relaxé acquitté non coupable. Sikoyo problème etikala eza nini bandeko tout boyokanga bato ya Congo bato baaki nsima bana wana toyebi bango mpo bana wana eza mpena bango te talaka bato bakima baye koporte baplainte 1 an et 8 mois après. Donc bato moko batinda bango une main noire était derrière. Exactement, toyebi moto yango. OK. Toyebi moto yango. Bayebisa bango ke na idée ya konuire baloba mpe ke Kofi akotisaki bango na immigration clandestine Kofi afutaka bango te. Bino bafilme boza wana nafutaka bino te te bolo bango mpena bie boza te mpe et puis bato bakotala na bamisie na nga kala na avion oyo namemaki quartier latin basoleil bado bafere bajikapela balebu bafali bafio na mpe bayi na kati ya avion sikoyo oyo bango bakende kofundangaki na meme bango illégalement yango wana nazwi sursi wana sursi wana eza mpona makambo wana baviole te mpona nali akite honneur na ngai ezali sauf nga nakoviole momi te ngai nakoki koviole momi te mpe nandimi mpe te ke na ndenge babe te ke leader moko ya musike akoka koviole danseuse je ne crois pas bo petana balider ya lelo bato ya mitema mabe oyo batelemelaki kaka Kofi bayoki bafrançais nde mutu baye kotalisa bango à travers volonté ya Nzambe que non il n'est pas coupable, il est relaxé kombo yango wana relaxé yango na dimanche oyo na Chetemba bato tout bana esengo baya na Chetemba dimanche kutosala Kofi relax lelo te lelo fali na kinkole nga dimanche wana kuna donc biso dimanche nde siko to moke bonayebi ke bamboka nyonso balondres bani lobi bafetaki ebele basandaki ya Zadi baangelou central bacristiane na ngai surtout tuturo bagrand prêtre peti na ngai basalaki bafeti ya bandenge nyonso tout feti faut continuer tosali 10 ans boye il faut tolakisa mpena kene mo narapele mpona jesolobi bato ya mite ya mabe surtout journal moko télévision moko ekomaka bande passante ka contre Kofi alors que patron na bango na fabrika kombo na ye na komisa ye mutu na ndenge polémique te bakoma ke Kofi est acquitté il n'est pas bakomba za na courage na koya kolobaka awa acquitté siko sursi wana bato baza sursi mingi koloba bakondamné mais bamona pamba okota boloko te mais keba bakondamné mais oleka kotalisa bosangalite voilà okotala keba donc sursi wana ezali na rien à voir na makambo bazala koya sursi wana ezali peut-être c'est pour la petite wana babakisaki kutu ke nga na kotisaki bango na mayuya nga na futaka bango te peut-être na ndenge ya basalaire ya bato ya France mais basalaire ya na Congo danseuse moko te ya Congo afutama koleka danseuse ya Kofi Olomide nani oyo ezali wana tala oyo atambola loba na basalaire oza kozwa Kofi Olomide, on rentre à Nanterre pour suivre le commentaire de l'avocat, juste après le verdict prononcé par la justice française à ces tribunaux correctionnels de Nanterre. En image, on revient juste après. Voir son public en France qui l'attend avec beaucoup d'impatience et beaucoup d'intérêt. Donc alors le fait qu'il ait été condamné par sursis, pour vous, ça veut dire qu'il peut revenir en France et interpréter, enfin venir devant son public. Écoutez, Kofi Olomide a été relaxé de la quasi-totalité des accusations qui avaient été formulées contre lui. Il n'est condamné que pour une de ses accusatrices, et encore les faits ont été requalifiés. Par conséquent, c'est tout le dossier d'accusation qui s'écroule, toute cette construction. Il est même relaxé sur l'accusation également qui était très lourde, c'est-à-dire d'avoir séquestré ces danseuses. Le tribunal a considéré que ceci n'était pas vrai. C'est une victoire éclatante, c'est un trait qui est tiré par la justice de Nanterre sur toutes ces accusations. Et je regrette d'ailleurs que depuis des années, la justice n'ait pas été capable de prendre à sa juste mesure les accusations qui étaient
formulées contre Kofi Olomide et de se rendre compte eh bien, qu'elles étaient contradictoires, qu'elles ne tenaient pas la route. Et il a fallu tout ce temps eh bien, pour que la justice passe. C'est une victoire, en tout cas, pour Kofi Olomide aujourd'hui. Comment expliquez-vous l'absence de la partie civile? Kofi est relaxé, c'est le mot utilisé par son avocat. Et 2 ans avec sursis, mon père va faire appel. Pour analyser le sursis et l'ongwa. 2 ans avec sursis pour le Maramouya, immigration, le salaire. Il faut que ça soit. Alors, une main noire, on va en parler. Mais quelles leçons à tirer de tout ça, Kofi Olomide, par rapport à la danseuse, bien, mais les leçons à tirer, ils ont dit ébélé. D'abord, pour nous, ils ont dit les Congolais, tous les Bissamoté à Mabé. Et puis, il faut tout un système qui a enterré Moutou avant Koufa. Tout un système qui a enterré au Kofi à Koufa pour la liwa ya Moutou. C'est-à-dire Moutou, ils ont raté que au moni que les Moussouazos lié bien té, au canisipe que vit naïe au souka kaka bakolia raté. Au via Moutou nzambe ka anda yebi, ndenge au souka. Tout un moté moni lelo, to banaï ko luka ki a changement pe ko taramboka tout ko na présidence ka. Ceux qui te pèsent ma bokoté, ceux qui te sanganité, ceux qui te tiki ko loba lobate, ceux qui te tiki parce que Congolais a sa champion de loba. Mais tout na lo onino nan to lobate, mais to loba kaka. Totika motema mabe mboka moko te na mokilo mo na que l'échec a so finga les premiers ba les 44 na ba les 53 bazo encourager l'échec wana c'est dit ba encourager ka te mboka mobimba mutoko za na $1 million na $1 million c'est pas grand chose au moins la mutuelle ya sengio on peut payer moi $200. Solo bini ko sana ngote abani ko finga yo. Or a habité les mso sana nyonga banque il y a 8 millions. C'est vrai les mso oui. Donc tous allons limiter ma paix posée. Ba mboka na biso komi ko zonga sima trop pour na mutema bena biso poser le longa na lobango ta ba pesi biso combien de camions de nini soto kana mutema auto zala ngolelo mboka na biso ka fa c'était c'est-à-dire que nous sommes pardonner le banan kananga même c'est-à-dire que pour bango bamona on dirait Kofi ce qui ndeni na comprendre bon c'est-à-dire que sur le bango déjà ba petit bamona ga que Kofi sala ka mabe malama Kofi batika la komona ngote lelo ya lelo na 20h na ko le bango na TV après l'idor tous la plus belle chanson d'amour des Obima élégance c'est-à-dire batu bako yoka pe bako mona yango zo annoncer couleur ya album na ngai légende. Donc les lois nous ont rendez-vous. Je donne rendez-vous à tout le monde. Excusez-moi normalement français parce que j'ai des fanatiques au Mali, en Côte d'Ivoire. Non, vas-y. Donc je vous donne rendez-vous ce soir. D'ailleurs, c'est déjà sur iTunes, c'est déjà en vente. Donc que les gens se fassent plaisir, qu'ils écoutent la chanson Élégance. Le clip va arriver d'ici 1 semaine. Et Nazali Pena, merci na petit maestro Achille Baloume. Et tu as toujours travaillé. Maestro Achille, merci Naïgo, après Azali, n'appelle s'appelle merci Naïmé, Katendi. C'est-à-dire, petit tout autour au travail, n'a pas petit mon Naïgo découvrir l'objet Jessie. Donc, Naïna a besoin de tika na sa musala. Nazo senga, na bateau, bazana ba poto, banini, bazala calme. Pour musique, n'a pas comme un karaoké na poto. À partir de Siko, bazala poser. Pour la date, donc pour la date, il y a bien. Maman à Paris, maman wana so na bani kotanga na bosa na musu ba Loris ba kwa saba ba akunji ba musu na wa bosa ba komo ba Lucia sasa mutaye ba bango bien Sandra Gazadi donc na pesi ba merci ba za la poser original Ezakoya to betanga petit na nga oyo ba salaki que quartier la terre comme li monté na poto parce que ba za beta ka quartier la terre je les salue je les remercie là ba c'est les gens m'a bêté hein il y a m'a bêté mais Tozoya, Nazakoya, bateau à quartier la terre. Dis-moi, on a foutu le gagnon. Donc, bateau à la calme, Tozoya,
napesa encore une fois nzambe merci oyo bango bakanelaki Kofi nzambe aboye yango donc ndenge eza boye bon l'honorable Gilles Moleka Betemso Liboso, il y a une messe d'action de grâce. Exactement. Organisé en repos à l'Issolo, il y a verdict qui est Nanterre, qui confirme. Exactement, tout ça, on a Sacré-Cœur. Sacré-Cœur. Vendredi, quand vous êtes pour dimanche, tout ça, on sert tout ça là, moi, tout c'est là quand même. Coucher le midi, relaxé. Ils ont les kilos, hein? Ils ont les kilos, hein? C'est toi qui es au français, l'avocat le vite. Vous avez ta soutien. Relaxé. Vraiment, maman arrive à Londres, mon théâtre. C'est que la vieille Anna Oyeyo. Maman la jolie de jolie Nadège. Tout le balai qui n'angaï, petit frère n'angaï, patron n'angaï. Ça dit, bakaya kaya moucha, bagi bouchiri, bakama mvouama. D'ailleurs, bossa na bateau na za première péri cérémonie. Bon, pour la rappeler na ba. Le blesse bondola au betanga pas ma misère à 3 mètres. Même Joseph Berthier, là. Au monument mon koto ya Goutier. Ah. Na nenga ma bête. Bakachine, vous captez bien, comme ça, Subamba. Ambroise. Donc, moi, Goutier, donc ça dit Joseph Berthier, Bazali est belé, Barena Minata. Batma, c'est permanent, vous n'évitez la autant à Bangoté, Baliki belé. Ah, Nani, Malem, Bogo, Nani. Adolphe Chilamouna, surtout, à un moment où le bas. Tata qui beaucoup, il y a banana et tout, Baotalama. Très bien. Tata qui beaucoup dans la question mbo théâtre petit langue Patrick Balok ça sa zone la mboka. C'est fini pour ce dimanche, mesdames et messieurs. Le rendez-vous évidemment c'est tout à l'heure à RDC Léopard. Merci. Dimanche n'osez pas nati le coller. Très bien. Mais dimanche en haut tout ça là. Chez Temba. Mais l'élo à 20h. L'élo. Élégance. Ni mututoyo comme Nzembo penya Nzembo. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Phil. L'anniversaire de Souris, merci à vous tous.